Maman, bonne nuit. Oui, bonne nuit. Bonsoir. Oui, bonsoir. Bonne santé. Oui, très bien. Est-ce que vous pouvez expliquer la signification il y a le 8 mars? Non, nayebi nanga signification. Pardon? Nayebi nanga te. Oyebi te? Ah ouais. Bongo olati liputa mpo na nini? Bon, nalati liputa mpo na, na symbolique que non, naza, naza femme, non? Ouais. Non, oza femme, oui. Mais ntango olati liputa, c'est que faut oyeba signification ya liputa oyo olati. Sikoyo, liputa oyo olati, signification yango eza nini? Nayebi nanga te. Kombo no nani? Angela. Pardon? Angela. Pesa na ba mama nyonso olati maputa lelo mbote. Oyo eza jour na bino. Ouais, napesi bango nyonso mbote. Pesa bango mbote. Ouais. Siko nga na telemi kaka na se base kaka na lina tuna kaka nde bolati maputa bino nyonso lelo. Signification kaka ya le 8 mars elakisaka nini? Journée ya ba mama. Talaka caméra, pardon? Journée ya ba mama. Journée ba mama. Yo komi déjà maman to jeune fille. Oh, naza, naza déjà nani, naza déjà maman parce que eloko esa te ke oyo elakisa ke non naza mama te mpo non naboti te mena déjà naza déjà mama. Naza déjà na âge déjà ya okota na nini. Sikoyo biso tomonaka liputa ezalaka fo olata liputa mais yo otongisi robe, est-ce que eza synonyme ya liputa ou bien nini? Non, non, eza synonyme ya nini ya liputa te. Bon, nazozanga nanga mama. Non, zala mpe na laisse loba mama, lelo eza journée na bino. Bon, synonyme ya kozala nini mama mpona koconfirme. Bon, mpo eza mpe na banini bapede mpe bakoki, bana mibali mpe bakoki kolata mpe maputa, mais synonyme ya mama mpo oconfirme que non oza nani mama, faut kozala nani na bana, oza na eloko moko ozo ozo encadré. Ouais. Merci beaucoup. Ok, de rien. Merci maman. Yeah. Est-ce que maman, est-ce que vous pouvez expliquer en un mot signification il y a le 8 mars? Le 8 mars c'est l'axani. Le 8 mars c'est la journée de maman. Et sa journée le 8 et la qui sera nini signification na ngode bo bo lataka bo elakisaka nini? Papa na bungi na kokoloba te. Pardon? Obengaka no. Pardon? Bokata no nsima na obanda na yamba na mapeli. Merci, merci, merci. Maman, bonne nuit. Bonne nuit. Poussana boye, maman, poussana boye. Merci vraiment. Poussana boye. Bonne santé. Santé za bien papa. Kombo nani maman? Kombo na maman Nancy. Maman Nancy afandi wapi? Na fani na Sapudoge. Na Sapudoge. Eh, oye, pardon? Na Viana. Na lina yebaka eloko moko maman. Bolataka maputa chaque jour eza pona lelo le 8. Te nga nalataka maputa chaque jour. Est-ce que okopesa biso signification le 8 mars? Le 8 mars eza pona basi. Non, eza pona basi na tuni signification quand nde bolataka maputa le 8 mars elakisaka nini? Te pona ngai eza te ke o pona nalataka le maputa le 8 mars. Nalataka chaque jour, chaque dimanche. Nalataka maputa pona naza choriste nayemba pe na chorale nalataka maputa. Sikoyo yo oza choriste osambelaka eloko nini etindi yo oya kaka ambiance ya liputa na bar? Te nga naza na kati ya bar te. Na baba tozosomba pinche. Toza pa ndeko na biso yango te ah po tosepela mwa ndako. Na mona na kati ya bar ovandaki? Na na kati ya bar te. Na yo osomba pinche awa toza pa sœur na nga. Est-ce que ozaka pena na recherche ya signification pena ya le 8 mars? Mpona nga nayebi kaka eza mokolo ya basi, eh, batombola biso mokolo yango, eh. Hein? Ok, merci beaucoup. Yeah, merci. Allez. Lelo toza date nini? Lelo le 8 mars fête ya basi. Hein? Kombo nani pe ovandi wapi? Nga kombo nanga Chico Serpent de Boa bayoka batonga na bango ngai yeyo. Peut-être bato bamona nga kaka. Chico Serpent de Boa batonga na bango. Est-ce que okopesa biso signification? Est-ce que maman na ndako alati? Bon, maman alati nga pona ya boye. Eza maman, maman alobi te. Papa nga na kobima na yo. Yo pe papa moto kolamba. Ndenge maman alobaki. Ya alobaki maman na salelo danse ke ba maman ba memi ba papa, ba papa baza na maman. Donc tokobinaka danse mema béton. Pardon? Na répété oyoka peut-être. Ouais. Po palanga pe na vedette bato mingi bakomona image, bakomona yeyo yeyo po na na 120 kombo. Maman alobaki te papa nakobimisa yo. Abi yo su papa moto kolamba ngabi te merci. Ya na bi na salilo nzembo. Mama memi papa, papa zana mama tokobina dansa mema beto to kindingindi. Dansa mema beton o kindingindi. Le 8 mars elakisaka nini? Bon, le 8 mars eza fête sacrée pona À partir Nzambe asalaki mobali na mwasi abi te bino fête na bino le 8 mars. Ah bon? Ah. Ok, merci beaucoup. Nasepeli mingi. Ok, merci.